Getisamba oyebi na renya ndeko Kabila lancé président. Kabila pa bandaki ko sala mabe ebele. Mais okomona même asali mabe batu bakofi 40 batu bakofi 100 tango bakotuna batu na ye ezala ministre Mende yakolo batu bakofi de ozolanda toujours pona nini ko protéger mokonzi na bango na mabe vérité ezate vérité ezali moko biso peuple congolais to votaki président na biso oyo tolingi oyo babunda 37 ans na lita zo pouvoir de Kabila baye na guerre bou baboto le pouvoir de bavandi. Mais Félix Abundia wa 37 ans akoli na kati ya lit. Lelo bakanga wa kimi poto lelo bazonga. Nde président o biso to voter. Nini bango ba ko recevoir. Lokola bango ba yebi makambo ko boma makambo ya minduki, mais baze la ke baza 300 na parlement mais peuple toza 90 millions. O baza na sima Félix. O komona moto e kopela. Moto e kopela. Mais na kopé sa raison te parce que a lobby yango na motema ya likunya parce que azalaki na kati ya départ te azwaki échec azongi simande nga bandaki ko qualifier président de la république mais na kondima ye lelo parce que aye ko reconnaître que muto a réussir na élection c'est le président de la république Félix Tshisekedi ma preuve oui na zana ba image ye moko a lobby ya yebi ke président c'est Félix Tshilombo yo zoke ya bina ka les sociaux mona sel meeting ya bini Nanabi Fayulu osio moni abini lisusu Shadara lobi soki ba meki ko changer soki nani ba kotumba mboko oyo imagine quelle déclaration ya mwana mboka zali ko teni ba kotumba mboko oyo na façon nini pona un individu soki ba changer o ba sali bo yo tumba mboka na mwaeni no kotumba mboka Shadara ko yebisa biso seki bazana ba bombe ba bombi na kinga kati bazana ba nini oyo bazo réserver po ba tumba biso geti samba bible lobi libulo oyo timbulele mwana ya mutu Ndeli bulo ye kukunda yo moko. Oh, Kongo lipanga. Kongo lipanga. Sito ye banavuka Kongo. Jimmy achuki. Azili kanisi ya malamu pona kosepelisa. Banavuka Kongo. Asalili bango Kongo Lipanda Kaninga. Merci Kongo Lipanda plus de 143 nous émission à Geti Samba. Vous savez très bien que Geti Samba lorsque na zalaka devant caméra comme ça tout le blanc makambo souvent zakaitil la signaler bino déjà que na sima caméra je suis là avec Lionel le pro azamu to asa kinga Geti Samba na kota na banda kuna bino sans kina beta kokoko na pc ben tono tino su tumbote pourquoi pas na mobos Jimmy a choke donc o a pc geti sama makamu o geti sama pe rozo si la ebongo o ezali bongo makamu tika tina pe sambote na sacrificateur du villa pourquoi pas na prophète Felimba ki lelo geti samba na mimoko ya basala nzambe oyo a présenté ka émission na komo évangile présidentiel vous savez très bien que l'émission geti samba za vraiment mupayate mais na chaîne oyo ngana yi toza ba paya na nga système nga media toza déjà ba oyo to le kaka déjà trop l'homme de Dieu bonjour pasteur Théo Tital bonjour Geti Samba ça fait longtemps oui musala na boloki loki il faut travailler makasi oyeba makambombo ka olanda ba information olanda ba voyage à président de la République na Sénat parlement oyebe nini ko kosala nebite leloto kolobela nini parce que batu ba yebi déjà ba message na niveau internet tu mets na télévision locale déjà que kolobela ka évangile présidentiel le to rejoint sujet nini o kolobela lelo lelo kaka na évangile présidentiel na kolobela toujours pona makambo ezo tambola na se surtout ya cash na FCC ezo bela te Geti Samba oyebi biso tozo mema makambo toujours na kati ya Bible mukanda na nzambe lobi bato mibale bakoki kotambola zela moko sanke basolola u bayokana te FCC cash bayokanaki po basala kohabitation ba marcher ensemble
bayo kanaki. Mais natango yaba komi déjà ko marcher ensemble, moko abandi ko baby sa. Elingi ko loba ke même tango bayo kanaki. Moko na bango asalaki na ba idée ya mabe oyo lelo to bandi ko mona yango ndeli kambuna ye ko lobela ba kitisamba. Moko na bango azali na ba idée mabe oyo lelo zai ko mona. Moko na bango na se mais c'est Félix Tshisekedi. Non non, moko na bango ezali FCC. Lelo je crois na monde entier na République démocratique du Congo batu nyonso bazali au courant pe ba yebi ke muto azali ko tia blocage ezali FCC. Or que FCC président de la République Félix Tshilombo le fils de l'homme alobaki tozo tambola ensemble na l'ancien président. Même partout na monde azokende geti samba na ipsa ki yo semaine passée na émission moko ke président de la République Félix Tshilombo tikali koloba mabe ya Kabila te. Même na occident bazali ko tuna ye bazali ko tagalo azoloba mabe na yete biso nyoso tolandi. Mais awa na kati ya mboka zokande FCC azana ba plan moko ya mabe na CNC mutu nyoso ayebi yango ezala yo pe oyebi yango za journaliste oyebi yango ke FCC azana kati ya kosala ba plan moko ya mabe yango tolobi boye lokola koyoka na ezate. Président Félix azo sale la vérité na ye lokola chrétien mwana nzambe toyokana ke to marché atikali koloba mabe na bangote mais nyonso azali kosala en tant que président de la République le garant de la nation le numéro 1 de la République démocratique du Congo. Geti sam. O komona soki a sali réaction pona bolamu ya biso ba congolais. O komona na FCC il faut ba répliquer. Geti sam oyebi na règne ya ndeko Kabila l'ancien président. Kabila pa bandaki ko sala mabe ebele. Mais o komona même a sali mabe batu ba kofi 40. Batu ba kofi 100. Tango ba kotuna batu na ye. Eza la ministre Mende. Yako lo baba toba kufide. Ozolanda, toujours pour nani ko protéger mokonzi na bango na mabe. Mutu mokote na pouvoir ya président Kabila, atikali ko contredire Kabila, na Sénat comme na parlement. Ke Kabila lobi boye, ye pa telemi a répliquer ke no eza boye. Geti sambo, ozamwa na mboko eti. Utikali ko monango. Monango te depuis que le monde est monde comme combattant moko à Lobaku. Nana monate président de l'Assemblée nationale ou provinciale a réglé président de la République. Ba combattant de paix citoyen na ba na marti ba Lobaki boy. Pour ba comprendre que le président Félix Antoine Tshisekedi déjà président ou déjà papier était ba ba à l'impérativement que il doit agir pour na Janine Mabunda na monsieur Chadar Emmanuel. Parce qu'ils ont réglé président. Tout ce qu'on a nous. Mariage à FCC cash n'est pas raté. Nani ou ya balaka mouninga. Tout parce que tout le monde amène un mariage qui va qui n'a roti gata moua koutumye banaraboué. Nani ou yo a balaka mouninga. Tout yé barawanta. Geti samba tout sali na yo émission moko il y a 6 mois. Na te yak sur mariage ya Jacob na Léa na Rachel. Rachel na Léa basala ke bana moutou moko. Basengela ki kobala Rachel. Nanobaki likambo ya Lamuka na FCC. Lamuka azali Rachel, Leia ezali FCC. Mais Jacob azalaki na posa abala Rachel. Oyo azalaki Lamuka bauti na opposition ba travailler bien. Mais Lamuka mitambwisaki na buzoba yebele na yebisaki yo. C'est ainsi que baye kobali sa ye FCC na nko selon coutume. FCC nde mukolo, Rachel azamuke il faut abala. Nde sika mariage ane bandi. Mais mariage est aucun de bien. Mobali c'est Tshilombo, le président de la République. FCC est allé moi si bango pe, bamona kayango, baloba kayango. Mais ceux qui moi si a komiko tambola, libanda ya mibe kwa libanda. Moi si a komiko contredire Mobali, même na média. Et komi trahison, et komi donc désobéissance, et komi manquement ya respect. Omoni geti samba, na kati ya Bible, tango nzamba bengi Abraham, hein. Mwana ya ndeko na ye Lot andimaki alanda Abraham babi maba marche ensemble. Abraham andimaki. Mais pendant le voyage, groupe ya Abraham na groupe ya ndeko ya Abraham babandi ko wela na koswa na makasi. Discussion na yibite soki zalaki ya nini ekumiti babunda. Abraham mukolo vision Félix Tshilombo.
ba telemaki na mboka moko alobi non non nazo mona bana na yo na bana na ngai na bana misala na ngana yo ya yo kobunda ekomi alors il faut toka bwana awa pona ngambo na yo soki oponi na est ngai na kena sud lota lobi na kena est na est abraham alobi ngana kena sud ba kabwana ki abraham a continue nzela na ye lot akeyi nzela na ye nde eloko lelo nazo ya ko senga et puis ceux qui n'ont pas émission, ils n'ont pas de couloir, évêque Moukouna. Ils n'ont pas de rejoindre, ils n'ont pas d'idée. Il faut que FCC cache. Et Salemate Geti Samba, président de la République. Bino FCC Bolobi, que Bozali ko marche na président ensemble, veut dire, vision ya président, beaucoup partagé na ye. Pour abongisa, mboko, et batoba, soit misala, bali abongisa. Mais une fois président, ceux qui alobi likambo. Bino batu Bolobi, bozana ye na bomoko. Beaucoup contredire ye. Bonjour, tu as un blocage partout. Peuple congolais a yebi. Les noms sont en train de se faire. Président Lobby Kaka, le peuple, il a un bon moni. Il a un bon moni. Il a un bon moni. Et puis, il a très bien. Président Namboka Zalaka, Moko Zalaka Mibalete. Régime ici est changé à Geti Samba. Régime ici est sans Kabila Siaken. Kabila Tangwa Zumboka Oyo. Même papa Naye, Mouze Tangwa Yaka. Tangwa Kabila Zui pouvoir. Oyebi kombi alongoli bato yo muzi achaki. Alongoli longoli bango achie bato ya monike bako tosa ye. Bato ya monike bako landa vision na ye. Boma oyo, mutu ake ya bomi. Tika oyo, mutu akiti. Atiki. Nde mutu ya zolanda vision ya mokonzi na ye. Alo, regime se change. President Felix azana droit ya ko change arme. Ko change la police. Ko permite bato. Ko sala mitation. Parce que il faut achie bato ya ko loba i, balobi i. Et non, bato ya lobi i bango ba lobi non bazali ba adversaire ezo mona na problème peuple congolais nyonso ayebi yango nde eloko tozo senga sikoyo FCC cash il faut ba se séparer tozana posa ya président de la république abongisa mboko a part ya tozana moto mususu te azate ki tsam boko se séparer parce que bango pe na ngamba FCC même si cash bol ba yeke bien ki bato FCC ba oyé ko la na ba yeko la nange parce que ba ko cha brasa na nange. Monsieur Shadar Emmanuel alobaki ke ba bombe libino pe hypercut. Bozo mo ate bokabonya FCC na cash. Eza ba vérité o so ba FCC so ki italien o boye crédibilité ba te belé ko sala ya ko kweya. Geti Samba merci beaucoup. Vérité ezate. Vérité ezali moko biso peuple congolais to votaki président na biso oyo tolingi. Oyo babunda 37 ans na lita zo pouvoir te. Kabila baye na guerre bou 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 ba botoli pouvoir ba vandi. Mais Félix Abundia wa 37 ans a koli na kati ya lite. Lelo ba kanga wa kimi poto lelo bazonga. Nde président oyo biso to voter. Nini bango ba koreseva. Lokola bango ba yebi makambo ko boma makambo ya minduki mais baze la ke baza 300 na parlement mais peuple toza 90 millions. O baza na sima Félix. O komona moto ekopela. Moto ekopela. Et si fallait le réseau, bah ça les copains nanité point point point. Non non, nako qui copé ça fallait le raison à lobby bien. Mais nako copé ça est raison te parce que à lobby yango na motema ya likunya. Parce que azalaki na kati ya départ te azwaki échec azongi simande nga bandaki ko qualifier président de la République. Mais na kondima ye lelo parce que aye ko reconnaître que moto a réussi na élection c'est le président de la République Félix Tshisekedi. Ma preuve la oui na zana ba image ye moko alobi aye bi ke président c'est Félix Tshilombo. Yo zo ke abina ka lesoso so mona sa meeting abini. Nana bi. Fayulu so mona abini lesoso. Il faut voye babu tourner vie obina ka lesoso te pona nini. Et c'est bino ke na ye ko comprendre que Félix est président de la République. Tozonga na une actualité ya le 24 une année ya alternance il y a élection pacifique au bajouba de Kwaka au Isaki bon président to yebaki biso non surtout que to okuta na martyr président va parler mais to mona ki absence ya président bino mozaka pemé na ba proche ya président congolais o ajuli ba kwa kolanda yo asimani ni pas comprendre ni pour na jour roi. Oui jour roi nezalaki kitoko président de la République le fils de l'homme azalaki na message oyo alingaki ayebisa biso peuple. Mais omoni mbula na tongwana mbule bandi kobeta makasi kutu na bengaki yo tokutana kuna na stade poto monte emission na kati ya evenema wana mbule betaki makasi lokola mbule betaki bato mwa musika bayaki mingi penza te. Mais ozalaki na stade omonaki deja bato bazalaki deja wana bazozela mukonzi ya mboka. Bon, donc mukonzi ya mboka pe azamuto.
ce qui a moins peu moins ma bé pas à singer na kindete à kovanda ils ont pas sécurité na ye mais tous os là il faut aloba akoloba ma bé ça t'es akoloba papa président akoloba président ne biso azaba baté azam uta solo là alobi sécurité a pris les incapables. Non, ils sont incapables. Ils ont assumé sécurité presse. Ils sont incapables. Ceux qui sont incapables, tu les l'as dit, les cas président. Où est-ce que combien de salis? Hein? Où est-ce combien de salis? Batou basa wana bazo sala musala. Bango, où est-ce que mouye bi monene, aye bakate ke zana moutou moussou soit koki koyi baye. Yangon de zo sala bango. Bakanisi baye bi tro ndenge ba, basale 18 ta baye bi kwenyo so bisika mbongwe bi melaka, minere bi me bisika ba kunda ba tume avec Félix et ko simba te. Ba me kaba komona. Ba bo ma fils de nom, asali kou de tate, aye na mindu ki te. To kei na ba eleksyon, epu nanya a organize ba eleksyon. Moutou na bango nane Kabila. A longoli, a lati siye to beteli Kabila maboko. Okoya ko bundise nani. Bakoya ko meke nani, bakoya ko tante nani. Ba meka total, hein. Mais mukono le fils de l'homme Félix Tshilombo a ko décidé de konangai. 30 minutes ko ba eko za lebele. Kabunda za na réseau, ba yeko la konage, pour avoir ça pembeni. Ba ko kati ça. Yo yebi seria Mobutu, non? Ba ministre nyon so wana, ba peuple ba yebi banda ko na bango. Chadar alobi soki ba meki ko changer soki nani bako tumba mboko oyo. Imagine quelle déclaration ya mwana mboka zali ko teni bako tumba mboko oyo na façon nini pona un individu soki ba changer ou ba sali bo yo tumba mboka na mwayeni no ko tumba mboka chadar ko yebisa biso seki bazana ba bombe ba bombi na kinga kati bazana ba nini oyo bazo réserver po ba tumba biso geti samba bible lobi libulo oyo timbuleli mwana ya mutu nde libulo oyo kokunda yo moko. Est-ce que le lozan message auto que vous référez sur ma version biblique, mais tu continues à bisou mission sur question comme ça? Oui, na wuti koloba awa likamboya Abraham na Lot. Bakabwana ki pona babiloko. Lot abimaki alobi nandimi yo noko nangai to marcher ensemble nzamba bengi yo. Yo zali leader to marcher mais tango bakomi na kati anzela. Bana misala ya Abraham na ya Lot babanda ko yoka na te. Et comme il y a un peu de polémique, nani, il dépense à l'obi, Janine Mabunda l'obi, te Abraham à l'obi, toka wana. Parce que Babi loko boto ko marche ensemble. Nande na zana vision, nzamba bengingai. Nazo kende bisika moko nzamba benginga. Yope wendimi ola ndanga to marche ensemble. Metala siko ba mwa mikrobe komi kokota, toka wana, baka wana ki. Nde loko nazo senga lelo, toka wana. Oyebi, eloko mususu nasala na yona emission, nzambe tango azolinga apesa Moïse ba ministre. Oyo Moïse a ko dirigé po bakamba na bango ensemble Israël. Nzamba lobi na Moïse lobi pona 70 personnes au moins. Mema bango na tente d'assignation. Hein? Ngai nzambe na kokitawana na kolongola esprit na yo Moïse. Na kokoti sana kati ya 70 personnes wana po bon marcher ensemble bo kamba Israël. Et loko ezo sala na FCC sikoyo geti samba baboyi kolata esprit ya Félix Tshilombo le fils de l'homme le président de la République. Tant su ba grand moral a bien te ba olata ba ondimaka ida komo. Omobi? Tant su moral ya président ya bien te ba ndimaka komo ile na ye. Geti samba okoko yebisa ngai lelo oyo. Mutu loko la président de la République Félix Tshilombo. Na président sortant Kabila. Nanya sana na réputation ya malamu. Nanya koti na bokonzi sans guerre sans lisasi ezanani. Bango bazwaki na masasi. Félix azwi na masasi. Maboko pembe. Yo moko longoli olati siye, obetele maboko, opesi mbote, otikiye na kiti. Félix azana moral kito. Mais lelo mariage wala bozo réclamer bino na surtout que mariage ya FCC cash et Kabouan. Mais bonjour, moi je suis Kabouani, président à Rosalana et compétence à travailler ma case. Parce que jusqu'à présent, l'ambassadeur n'y a surtout pas à l'école, Kabila, la présidente Sokta, mais c'est Kabila. Est-ce que bonjour, moi j'ai été comme si le président Penda Rosalana fort cité. Parce que ma blonde n'y a surtout pas de président Yamourazou. Geti Samba Kobo Sanate, qui en tant que le garant de la nation, président de la République, ce qui a bêti le bon qu'on a et Koto Samape et Kosalem. Ba généraux nyonso ya ba Rwandais oyo bazana la police bazana armée nanya chaki bango Kabila parce que lobaki acha nanya telemelaki bo Félix soki a lobi lelo a changé acha nanya ko telemelaki monde mobimba ba yebi ke celui le président de la République soki akeyi na États-Unis akeyi na Russie akeyi na Angleterre
alobi ancien président Muninga na ngai ona kanisa ki tozo tambole longo akomi ko telemela ngai toko kusala ni oyebi deni ni bakopesa lelo oyu na États-Unis d'Amérique Trump azo sala musala kalme Obama alobaka azana batatinda ka balobaka na Belgique omona ka yango soki mande sili okeyi kalme vandi bokomi ko koopere na nkuzu ozo tia Muninga do maboko esa ya boyete. Donc, et 5 ans, il y a des gens qui ont dit que le président a changé le général, a fait le remaniement de l'armée pour accomplir bien. Nani, l'Assemblée nationale, il faut dissoudre. Mais si le prophète de Baal a vendu et belé, il a fait le budget. Il a fait le président de la République, ceux qui ont protégé Muninga, Kabila, protégé. Parce que yo peso ki manda deux mandats na yo isili ata osali pe 18 po biso pe tozo peso yo ya yo pe 18 so ki ya yo pe 18 isili mukonjo ya koya il faut pe a protéger yo so ki ko protéger Kabila protéger ye mais ba prophète ya bala na ye nyo so yo dissoudre nani assemblée nationale wana balongwa to bandela mususu po mission na yo e réussir et loko bazo lingaketi sambo ye bezanene na 5 ba moni déjà danger pour na Félix biloko asali kaka na ina ne wo balobi mais dans 5 ans akosala ko leka biso bo biso to sali déjà 18 ans bazo linga biso te na communauté internationale ba mandat d'arrêt international ya batwana ba crime ya koboma détournement ya minere ya mbo giti samba makambo eza ebele oyo ndengo zo mona boye Félix Tshilombo tana na lobaka azali Jésus na biso parce que akomi komé mama sumu na bango nyonso parce que abomeli bango mo bana mboka to vanda mais a travailler mais balingi même pas. Alors, il faut dissoudre ensemble wana balongwa bakati sa bakonager ce que peuple a telemi lelo bakonager natangwa mobutu babanda kolanda mutu moko patron munene ya mobutu abima na kiloto na makampanya atiki ndako na mituka na mwana musala alobiso ni balobi patron loba aza mwana musala abimi na porte sima kati si prof na kiloto po baye bayete bakokati sa parce que lelo oyo eza la Belgique eza la France eza la États-Unis d'Amérique. Oyebi nini bazo senga na président de la République. Kabwana na mutu na yowana. Mi prenon aza mutu na ngaye tozo kabola ba experience. Siko ya tika. Ba nwirie na batu ya mutu na ye. Non, non. Kabila soke kufanda, vanda za mwana mboko. Me bato baza na Assemblée nationale provinciale. Non, Assemblée surtout nationale. Il faut dissoudre yango. To bandela yango po akonzabe. Nde eloko tozo. Nazo kende ko rejoindre muku na siko yu. Nazo kota na eloko azo luba wana. Tozo pele sa mutu paske eloko akosala lelo ezate. Mutu nyonso a yebi très bien que FCC ezali machine ya ko détruire bokonzi ya Félix Tshilombo. Raconte la binono na mukuna solution ezani pour na bakongole. Il faut to sensibiliser totalement to fongola miso pour na koyebisa président les garants de la nation Tshilombo les fils de l'homme a dissoudre Assemblée nationale wana. Elongwa to bandela mususu pour mboko yekende bien. Oza sûr ka yoka bien. Akoyoka oyebi pourquoi lobaka le peuple d'abord giti samba bandeko yo bakenda ki ndenge na lobaka ke le fils de l'homme Tshilombo trahi par ses frères en Genève choisi par Dieu apprécié par Kamer réclamé par son peuple bakenda ki na Genève pona ko signer ya zala ki numéro 1 maboko pembe candidat unique ya opposition mais bake kuna ba trahir ye mais lokola si a signer ki muto ya ko bima to kolanda ye tangu andimi na bosembo na ye ke non oya bimi oke tozana sima oyoka kibaza we pelaki moto elobi soki ondimi mutu wana yotika lakaka kuna ashanja kite lelo soki biso to telemi peuple ba telemi oh Félix aza mutu ya bato papa Félix auti na bato tala kaka banda babandi lite papa Tshisekedi ashanja ndakute kaka na limete na kati ya peuple ti lelo oyu Félix soki to tomboki lelo le président ye de azali garant atala ka peuple akodisoudre bango. Tokomo komo na biso déjà na suka ya émission l'homme de Dieu pasteur Teyo Tutala l'homme de l'évangile présidentiel bité ba obazuli baku ya kolanda yo o alinga contacter l'homme de Dieu aza ko sia ko pesa alinga baksa moi eloko moko numéro ya pasteur yango wana pe ezali na fond ya écran o ba komigi ti sam ezali ya journaliste mais o eza mupanzi wana ezali numéro ya pasteur Teyo Tutala oza besoin ya ko compléter ko pesa ba suggestion moko
contacter maman quand je dirais que vous avez bongo madame pasteur tout le monde sur la souka n'habite pas au bas du bas qu'on s'en a eu bas si manibé au tout posé que question tout le monde qui au lobe là ou qu'on profite plus au personne à eau les sa peuple n'a eu et l'eau qu'on a coquille qu'on y est bien sa peuple de Dieu d'abord n'a zoé bisa mouzito na la mouka la mouka moubimba na fayoulou boya kokota na cash boza na chance mousso te boya kokota na cash to réveiller peuple ba dissoudre ensemble oyo to bandela mousso boko za la na chance ya kokota na train pour na bo travailler na peuple oyo azali na ngambo ya Félix Tshilombo mais soki boke ndenge bozo kende wana mouzito yo kututu koko lobate ndeko kitisa motema zonga na mopanzi ya bien parce que o gérer mboka oyo 4 ans comme premier ministre ozape na yayo mabebele metozo boma moto nga na zoze na tongola mongongo lobaka ka bilobela ngai na kuatake yo na nyonso tango ozalaka premier ministre okotaki ozalaka na mbongo te ozalaka na mapango te tokolandelo na salaire obanda kozwa panda 4 ans biloko yokomi nango lelo euti wapi botika lokola fils de l'homme amemeli biso bolingo Félix Tshilombo tolande na nzela bolingo bo provoquer moto te Jésus-Christ abanda ko yebisa bato ndako ya tata na ngai église ezalinda kwa kosakanela te bato babanda ko yokate mais il a fini par frapper les gens. Je sais beta ki bato na temple a panzi mbongo babanda ko wele na bibwelo babanda a panza ki yango. Alors bo pousser fils de l'homme Félix Tshilombo akoma na ba ide wana te. Tolande na sima toto sae tobo. Soki boza na amuru ya mboka oyo. Félix nanwa salate banda botama na mboka oyo. Même vice gouverneur a salate. Mbala na yali bosozo. Yo muzito si osala. 4 ans premier ministre. Alors zala na sima na soki zana bolingo ya mboka. Fayulu merci mingi ndenge undimaki ki mukonja zalika ka moko Félix Tshilombo. Omona ki mwandanse me tona kinga emission la fois passé mwandanse me. Alors bina comme président de la République Félix Tshilombo. Ah ça be gouvernement nay. Mais si tay comme Franck Diongo na gouvernement ça y a vide. Liste de tali bonso la tête de Jean Franck Diongo. Malgré tout Franck Diongo a fâché qui. Yonso wana père na ngai mwandanse me zalika ba colère ya komona ndenge Félix azali ko tia moi kimia et pas ya Kabila nde ba colère wana. Mais sinon, ça n'a problème na le président de la République. Ou y'a qu'on a un message, moussous, a outi ko sala siko. Naza nangwa wana kola ki so. An lobi, bisona ba luba, tozali ye na makila. Tshilombo azali mwana mboka, azali mukonzi ya mboka, ngai nazo senga kaka, na Kabila alongwa, po Tshilombo akamba bien. Naza nangwa wa. A change na ye. Omoni bolingwa Félix, eh? O beti yo, kritike me atiki yo kaka, yo moko mizongi si nanzela. Voilà pouvoir yangwana. Mais ce qui est Kabila. Merci beaucoup, nani, mon frère. Nazo pesa mbote na Didier Boudimbo. Moutou mouke bongo ebele Didier Boudimbo. Nazo zela oya na bandal ba ekola we kweyi. Bato bazo zela yo na emission o. Il faut toya na kamera oyo na geti samba. Tana biro na yo ministre to sala. Bato bazo reklame yo. Yabanke uza moutou yangambo na biso ya peuple d'abord. Tous en apostant à eux, merci de nous voyager trop. N'a pas si merci na président aimé na maison civile et chef de l'état na pasteur Etienne Mulumba. Président ya Inaset. Tout comme na ONG Moussousou pour na intercession ya mboka pe président de la République. Tous en a kati ya ko planté yango partout. Dans des semaines, tous au kende bandundu basi ba bongisi tous au kende ko vendi sa pe bandundu. Ce qui est ici que vous allez parfois. Na ko invité yo toko sala ensemble pour na ko filmer émission toko sala ko na na bandundu donc ne musala tozo sala ba meka na Félix te parce que to si to sangisi na minute au moins na ko ki koloba 300 pasteurs 300 pasteurs ezali 300 églises na sima bandi mi baza kombe soki to chema bolongo na se tozo sambelela mokonza mboka imagine nga moko na koko bengana 7 démons na kati ya mutu na longwe bakeyi siko soki toza ta 10 pasteurs to sambele la bato yo balingi bokonjo etambola malamu te est-ce que bakotelema ata oza maikari rose kwa e kankar kutuana biloko amike mike alors bazala na kimia sinon te kanda ya nzambe sekiti oyoki mukuna ulandi mukuna okay, to kotelema na biso deja Lionel Pro to komi na biso na suka l'homme de droite na biso suko yo to kabwa na biso pona yo wana otala deja Lionel Pro Kabila a representer yo image anane. Bon, pour Nangaï, la fois passée, na utaki koloba na émission Nangaï que Kabila Azali Jean-Baptiste. Yende a présenté qui Jésus Tshilombo.
liboso ya bato. Voici celui qui est plus que moi. Il était avant moi. Je ne suis pas digne. Félix Tshilombo a présenté Yebato Bayambi, président de la République. Alors, il faut atika fils de l'homme à travailler Moussala. À travailler naye na katia mboka mais tokomi komona ke non amizongi sindenge ayelaka wana nde place sikoyo ayeko beba lisusu amizongi sindenge ayelaka nei amizongi sindenge ayaka sodako na rebellion amizongi donga alati minduki na ba grenade ndenge ka omona ka commando si alati ba grenade uzomona deja ke ba action ya mabezali alors nazomona yesiko na ndenge ya malamu te yango moni tokomi contre yesiko to betela ke maboko. Tu connais ça qui a marché ensemble, na président de la République. Mais si quoi, tout moni est mabé. Tu connais tel est ma beau. Merci Pasteur Tshitala. Merci nos fans, nos surtout balenga qui émission. Il y a Getty Samba plus 243 news. Merci na Lionel Pro na Sima Caméra. Merci na Marie José Bafuta. Merci na Jetou Mayela. Pourquoi pas na sacrificateur du village. Pourquoi pas na bana nos surtout à Poto. Ma fan et tout y a émission Getty Samba. Getty Samba na bon message na pebi koto yo. Bon message na pebi ba koto onano. Merci na yo boss na ngai Jimmy A. Choke. Merci. Nabana poto nyo sutu lini ki batan nga komo na yo, mezo na yo, bakam na yo, bafere na yo, kontakte numero Getty Samba, to yibane to oso la biso, Getty Samba za belize sebelete. Merci, l'homme de Dieu. Merci Getty Samba. Zamba pambo la loa. Merci. Oh, Congo le panda. Congo le panda. Sito yabana mbuka Congo. Choki azili kanisi ya malamu pona kosepelisa bana mboka Congo Congo lipanda asalili bango Congo lipanda.